Fille aza douce, voilà. Fille aza douce na jouer yango bien. Na kindoki. Ezali na bato bayambaki nga bien, bato lokola baya buyi. Bato bayambaki nga bien. Nakanisa yango makasi ya buyi mpenza ntango bapresente ka oyo oh, komona souri. Abandi mama puku. Yabengaka puku, ye moko ntii. Donc na comprendre te wana. Ayambanga bien makasi lelo so tokutani na ye. Alobaka ah souri c'est une fille très polie. Le jour akopesa nga rôle ka le jour J kaka to tourner boye ba moko o te bobenga ye lopemsi te bobenga ye souris. Le jour là j'avais pleuré na bi un président naleli nga soki nga lokola souris ya puku nga bi poni soki okanisi opesa nga kombo wana esi nga un jour okoseka un jour osepela esi nga kaka bongo na nde naokota na nde naobanda théâtre c'était pas facile famille baloba ekomasi na niveau bapesanga mbongo mpo natika théâtre na yo licencié mobimba okende kosala théâtre bamona moins sérieuse boye na boye zwa mbongo oyo kasi oyo banatama bafaire tika théâtre bon eza kaka nde nzambe asalela nzela yango ezalela ezali na volonté na ngai te soki ezalaki na volonté na ngai moko namisi na ngai natika na groupe les étoiles de bobo wa président bobo soki ezali na volonté na ngai mais lokola ezalaki volonté ya nzambe alingi naleka kaka wana mpo lelo nazala epa président ada kobakisa mikolo naumela na se yango natuta tolo te yango nasala fiere te o na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki ae ae yango nyonso ekoki oh, oh, oh. mpona nyonso oza kosalela nga eh. Aleluya esengo na nga ekomi loyembo naye kokumisa yo mama nkolo yesu nkolo ya bomoi na nga nakumisi yo mama bolingo na ngai ya motema oyo yabo olokota ngai mosika eh, eh. mama nzambe ya bofele mobali ya baveve yaya bolingo na yo na motema na ngai eh. ekosila jamais tant que je vivrai nakobanda koyembela yo kokumisa yo bomoi na nga mobimba e na mokili oyo yesu na ngai namoni moto te moto te oyo akokaki kokufela ngai eh, bonga nazwa bobo ata papa na ngai akokaki kosala ngo te mama na ngai kutu akoboya na ye oui c'est vrai yesu okufela ngai opesa nga bomoye nayebeli yo mama na yo yo nzambe ya bomoi na nga Maya miso na ngai esengo Kobama na yo mosantu na lola Nzambe ya bomoi na nga Bomoi na nga Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyebi exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Voilà, tout le plaisir est pour moi. Je suis Barézi Baza. Malgré tout, mon état de santé, ça dérange un tout petit peu. Mais cela n'empêche pas de vous servir, de vous informer. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci à Deyo qui est derrière la caméra à la prise de vue. Merci à Yannick Chamba qui est mon boss, qui est mon patron. Grand merci à Malik Arafat, Jerry Zinga la merveille, Julien Monamputu, il y a Huguette Kamazi depuis Montréal, Monica Makambofi des disques, Bébé Seigneur, Maman Brian, et puis Maman Kenaya et puis Primaël. Un grand merci encore une fois de plus à Bruno Aruna E19. Donc vous êtes tellement nombreux, donc Thomas Mboya de London, merci à Willy Claude Djama Prêtre et puis les membres de Chiquito Djogo. Nous sommes dans le mois de la femme, mois de mars, mois dédié à la femme, bana basi, donc mbote na ba mama tout ya monde entier et surtout que nga Barezi baza na moi na bino ba mama, donc mbote na bino tout place bozali. J'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau. Elle c'est Souris, hein, une comédienne, la souriante. Toyebi te pourquoi bapesa ye kombo ya Souris. Tokosola ye à long et à large parce que bato ebele mpe tomonaki abungaki mpe mwa ndambo sur scène. C'était dit à quoi bandaki komona mpe mwa rarement na bafilm mwa mikolo oyo. Tokobeta na ye masolo nyonso. Deyo so oza d'accord nanga, fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue na Souris. Bonjour, merci. Boni santé? Oui, santé eza bien. Mo gentil na bato to bazali bakwa otala un Exemple Télévision. Ok, je profite de saluer tout le monde oyo bazolanda biso na minute oyo. Bonjour, bonsoir, ezo dépendre na heure botala biso. Moi, Souris la souriante, je vous aime beaucoup. Trop de love à vous. Voilà. Souris ezalaka kombo na babotelo na papa na mama to eza kombo bapesa sur scène? Bon, Souris eza kombo bapesanga sur scène. Moto apesanga yango eza président Bobo Manoka. Na profite mpe napesi ye mbote. Mbote na yo, papa Bobo Manoka, je t'aime beaucoup. Mais vrai nom na nga eza Tania Dipenge. Voilà, Tania Dipenge Lopems. Lopems wana eza opema, mais bagrand ba, ba grand frère na nga kota mama babengaka yango mingi Lopems. Voilà. Voilà, donc Souris bapesaki yango epa président Bobo. Amonaki osekaseka mwa mingi, yango babe bapesaka kombo ya Souris to ezali mpo na nini kombo yango? Ah, merci, c'est une très belle question. Tant na kojouer, fena journée komona nga Tania. Mais nakutaki déjà film moko comme ezalaki Tania, donc moi changer kombo. Donc nazalaki obligé, fallait changer nga kombo. Parce que nazwaki kombo na nga opema oyo babengela nga ngo Lopems, c'est pas grand frère na nga Lopems. Nakomaki kojouer nango Lopems, Lopems, Lopems. Le jour akopesa nga rôle, quand le jour J kaka totourne boye, bamoko o te bobenga ye Lopems te, bobenga ye Souris. Le jour là, j'avais pleuré na bi un président naleli nga soka mona lokola souris ya puku. Obi président opesanga souris boye ndenge nini? Souris eza puku, opesanga puku ndenge nini? Nga azanga mpesa kombo wana te. Nde ayebisi nga: topesi yo kombo souris ya puku te. Abe eza souris ya puku te, eza souris ya koseka, donc du verbe sourire. Quand on conjugue le verbe sourire, de conjugue yango je souris, tu souris, eh. Donc souris na nga eza ya verbe sourire, donc déjà ya koseka. Ayebisi nga nga mpo nini soki okanisi opesa nga kombo wana? Ayebisi nga: un jour okoseka, un jour osepela. Ayebisi nga kaka bongo et je lui donne raison aussi. Lelo pour moi osekaseka mwa? Oui, par rapport à la vie quoi. Voilà, par rapport à la vie, lelo mpe Souris akoma kosekaseka. Est-ce que c'était facile embrasser ou soit te faire ces chemins ya monde théâtral? Non, c'était pas facile. C'était pas vraiment facile, c'est vraiment difficile. C'est vraiment difficile. Ndeni beta biso mwa lisolo yango. Souris boye, mwana mwasi moko olobaka mpe kitoko français kitoko. Papa, mama to bandeko bamona yo okende kosala théâtre, ezali ndeni? Mpo mosala yango ya théâtre badiminuaka, surtout bino bana basi, ke yaka mosala bandumba, bato batangi classe te, balekani, aye koluka kaka visibilité. Oui, c'est ça. Bato ebele balobaka mingi bongo. Bon, en fait, nga ntango na banda otanga, nakomaki na deuxième secondaire, nazali koloba soki nazwi diplôme, noki osala théâtre. Eyo osalaki, nazwi diplôme, nabosana yango na motu na nga. Nayokende université, nasilisi, bakolenga, nakomi licencié. Après, idée eyoyelanga na ndotala TV, namoni théâtre ya président Bobo Manoka, bajumelles mo bazalaki wana. Siko na curiosité na nga, nakendaki na répétition, bandosala recrutement. Ngabi te, nake natala est ce que baza mapasa solo to eza, ka, eza jeu ya caméra. Nde nake natala boye, nakuti moko nga nabi ezali na jeu ya caméra. Nalingi natelema, nazonga boye, moko mosusu aye. Ngabi e baye mapasa solo. Sikoyo façon bango répété, nango osepela na bango nde yo osalaki na yokota mpe théâtre. Ntango nakoti yango, nga moko nabosana akende alobaka ke so nazwi diplôme, na osala théâtre. Na nde naokota, na nde naobanda théâtre, c'était pas facile. Famille baloba, ekomasi na niveau bapesanga mbongo mpo natika théâtre. Apesaka? Mobali ya grande sœur na nga, nkombo na ye David Lukombo, aya pasteur, apesanga mbongo: ozwa mbongo, obanda ata bafaire, tika théâtre. Ye sika mona yango du genre ke naosala lokwa mosala eza nango te na Congo, yango nake nini kuna. Yo licencié mobimba, okende osala théâtre, bamona moins sérieuse boye na boye. Zwa mbongo oyo, kasi obanda ata mwa bafaire, tika théâtre. Nazwaki nanga mpe mbongo, mais na nde na ngai na conscience na mpe kaka na théâtre. Baloba, baloba, ekomasi na niveau ngai grande sœur na tobebana mpena makasi. Mais ti lelo oyo bamesana na bango, bakomasi bamoni kaka nakende nanga théâtre. Nayebisaka bango naosala théâtre lokola mosala, naosala yango te mpo na kindumba so mpe ndenge nini nde bato bakanisaka théâtre ezaka misala bandumba etu. Nga bi naosala yango mpo na mosala. Nakenda répétition na nga, so rep esili, nazongi, so tournage esili, nazongi. Naza te mpo na baambiance loyenge etu, naza na objectif na nga, naosalela yango, voilà. Et combien de temps depuis banda carrière na yo artistique? Depuis maintenant, depuis 2016, ça fait 4 ans, oui. Donc yo bandi kaka kala te? Ouais, na bandi na mpe kala te, hein. Groupe ya liboso ya président Bobo? Groupe ya liboso ezalaki ya président Bobo. Groupe ya mibale na ministre naza soki pa président Ada, Ada Ilunga. Na profite, napesi mpe mbote: bonjour papa, je t'aime beaucoup, voilà. Bato mpena boluka bopanza groupe ya président Bobo, tobenga yango bongo. Ozalaki pa président Bobo, ndeni esalaki mama Ada asali groupe, yo okende mama na Ada, otika papa? Bon, eza kaka nde Nzambe asalela nzela yango. Ezalela, ezali na volonté na ngai te. So ezalaki na volonté na nga moko, amisi na ngai natika na groupe Les Étoiles de Bobo wa président Bobo, so ezali na volonté na nga. Mais lokola ezalaki volonté ya Nzambe, alingi naleka kaka wana mpo lelo nazala epa président Ada, parce que bamakambo oyo esalamaka na groupe ya président Bobo, nazwaka nzonzi ya président Ada, ayaki kosala mwa incompréhension ekotaki, parce que président Bobo ayesaka biso ke tokoki kojouer nzonzi te wana selon règlement d'ordre intérieur ya groupe. Nde ezalaki okojoue nzonzi te, songo jouer, il faut ayesa biso tojoue nanu na nzonzi nde mofaye tojoue. Soki ojoue nzonzi na ye, après okoki kojoue partout. Mais azalaki na mposa tobima nanu epai na ye na banzonzi. Bato ebele banda obenga ngai na site moko mpe boss na bango apartir rapport abenga ngai na joue, mais asengelanga nzela se pa président Bobo. Président Bobo mpe expliquaki ye bongo, ngai mona na mposa nabimisa bango, après bakojoue partout. Eyeki osalaka, toyaki mpe deya kojoue, tojouaka film moko boye, komona yango Mise à jour, si je me trompe pas, Mise à jour elekaka na Bellevue TV. Najouaki et après to namoni président Ada abengi ngai, ayebisi ngai ke Souri naluka film moko boye, aza douce mpe tosala na ye pièce lobi etutu. Ezalaki ba 22 heures. Na profite, napesi mpe Marquis mbote. Moto liboso abengaki ezali Marquis. Na kasi ya Marquis aokosa ngai, si c'est comme ça, yebisaka président Ada ye moko abenga nga. Nde président Ada ayaki obenga ngai te: Souri, eza confirmé, ngai mo mpena nabengi yo ojoue lobi. Bon, ngai atalika lokola da najouaki na film ya président Bobo, ndenge ayesali biso, nakoki mpo jouer déjà partout. Nakendaki mpe na jouaki, bon ya kobota problème ecréaki, tu veux pas partir comme ça, boye na boye, boye na boye et tout. Tant que mwana nakitaki, nana asenga dadi pardon, limbisa ngai et tout et tout, parce que ngai nalinga ozala baproblème mpena te, nalinga mpe koblesse bato te. Nasengi ye pardon et tout, nde ayebisaki ngai bon, nalinga alobela yango mpenza trop te. Bon, naye kosenga pardon, ekosala ke bato ya groupe bakomi kolobaloba soki akozonga te et tout et tout, parce que avant de partir, j'avais prié. Ngai na bi volonté Nzambe esalema, so nazala na président Ada to nazala na président Bobo. Eyosalaki to naki osenga pardon, il y avait mutu moko, garçon ya groupe Les Étoiles, akenda Poto, aye obenga président Bobo. Ntango abenga président Bobo, ngai na président Bobo tozalaki déjà nano. Osenge pardon, ndayebisa ete toza na souri boye na boye, ngozosa souri, kozonsa souri te, boye na boye, boye na boye, boye na boye, balobaka trop. Et après osala, président Bobo ayebisi nga que non, nde eza boye, ma ozonga oyo totala nanu omoni. Mais moi, j'avais demandé pardon, donc elakisi ke Nzambe apermettaki eloko wana, peut-être andisi motema ya président Bobo mpona travailler na président Ada. Naye pa président Ada ezalaki suite naye baboya kozongisa oyo pa Bobo, yango oyebi bon, d'accord. Non, avant nakende, ezalaki deux choix ofai nasala. Nga na biso ava lokola président Ada abengaki nga mpona wana mpe président Ada asali nzonzingi te, asali pardon, asali groupe te, eza naka nzonzingi. Nga nayuka Nzambe volonté na esalama, nde nayoki kosala na président Bobo. Lokola président Bobo arépondre nga bongo, nde nakozala etiki nga bi peut-être Nzambe alingi te. Natikaki, navandi na ngai, nakomi na idée soit nakende nga Sinark et tout, mais nayaki na kovanda. Après nayoka président bo président Ada asali groupe, abi ezalaki na volonté ya Nzambe na nde mpe nakenda kuna, nakomi kotravaille na président Ada et tout. Voilà, lelo msi yo mpo oyebi nga nzela président Ada. Oui, c'est grâce à lui nde lelo naza souri mpe, voilà. Lelo mpe souri akota mpe Top Vision, basinisa wana contrat. Ah, c'est grâce à lui. Là, vraiment, je suis très reconnaissante. Vraiment, ceux qui n'ont reconnaissante n'ont été. Ah, donc, ça a bien été. Et ça l'a bien été. Nazalaka reconnaissante na bade président na nga wana, président Bobo na président Ada. Ah. Na président Ada nde ayaki osalaka basinisanga contrat na Top Vision. Na président Ada nde ayaki kosala mpe ke lelo mpe mwa standing ekoti, voilà. Na président Bobo mpe esalaki ke bato bayebi ke soki ndenge azwa bauta mpe abanda epa président Bobo, voilà. Lelo oyo na Top Vision, contrat ezalaka kaka to okata? Te, contrat esila. Contrat ezalaki mpona 6 mois, contrat ezalaki mpona 6 mois, etaki kosila le 1er janvier 2020, voilà. Contrat na Top Vision esilaki mpona 6 mois, contrat esilaki nango. Tozalaki ebele mpe, tozalaki vraiment ebele. Yo baboya korenouveler yo to yo no moto oboyaki korenouveler? Bon, pour ne pas dire n'importe quoi, en tout cas tozalaki, si je me trompe pas, tozalaki ba 14, tozalaki 14. Boss ye moko alobaki fa réduit nombre ya bato, batikala 5. Donc sur 14 mpena alongola, donc alongoli lokola alongoli ebele, batikala 5 si je me trompe. Pamba boye alongoli kaka ebele? Bon, là je sais pas. Abenganga bisinga souri nasepela no makasi, tu joues trop bien, mais faut na réduire nombre ya bato ya contrat, faut na réduire nombre ya bato ya contrat, naotika kaka 5 personnes. Nga bi ok, d'accord papa, ça ne dérange pas. Nga sikoyo natunaka mpe te le pourquoi, parce que je sais pas, je peux pas insister, je peux pas, parce que ntango babenganga, babebisinga souri osigner contrat, nayebaka mpe te. Babengaka souri osigner contrat, ya kosigner, bayesinga neti lelo lobi nake na signer. Ntango mpe balobi ke to réduire, botikalaka sur 14, totikala, baotikala 5. Bon, nayebi te mpo avant tozala 14 wana, nayebi te, peut-être biso tozalaki ebele, je sais pas. Avantage na désavantage ya contrat oyo yaka? Avantage wana eza, oui, on te paye chaque fin du mois. Bon, nga avantage na ngai namonaki yango parce que banda na banda contrat, natikala osimba mbongo te. Nde ezalaka un mois, 2 mois ozwa mbongo. Basalaka yango système alikelemba, basalaka yango système alikelemba. Donc nga avantage na ngai namonaki yango ezalaki lokola likelemba. Soki bafuti yo, nasalaka lokola ke nakokende nga tournage normal. Soki bafuti yo, bazwi par exemple mbongo na nyonso, soki moto olia moto ya liboso, bapesi yo etu etu, bapesi yo. Ngai mpa na banda contrat na nga nati ndenge esili, natikala kosimba mbongo te. Natoli yango kala te ka awa ba na février awa na février ntango nazwi mwa somme wana, bon, somme oyo nakosala nango eloko boye, nakosala yango eloko dikumbala moko osali. Voilà, mpo na nga avantage ezalaki wana, voilà. Ere okota Top Vision, bato nini okuta kuna oyo bayambaki yo facilement? Nango nde sikoyo ezalaki mpo na ngai, selon ngai, désavantage nango ezalaki sikoyo nde nzoto passe, parce que opema te chaque jour mpe na mokolo moko okozala na tournage ata deux places. Mosusu Darling aotourne, Matuza mpe azotourne, to Buibui mpe azotourne, bango nyonso batio na casting. Soki osisi ojoue awa, ojoue mama, faut okende susu kuna, faut kojoue. Mais ata oyebisi mpe oyo ngai kotana na film, ye mpo aprivilégie film nde foka ojoue ka osisa. Donc mo banda obetisa mwa mabaku mso ebeti so akomi film libaku ye retard mpo obandaki place mosusu. Omona désavantage nango mpo na ngai eza yango. Na Top Vision, banda bayambaki yo facilement, c'était facile komesana na bato oyo to bakulutu oyo babanda mosala yango mwa liboso na yo? Kaka nde ezalaka, surtout bino bana basi, bakota e souri mpo souri mpe babi ye balingaka koloba bafrançais, abulaka neti ye nde bafrançais na ye wana sia boye boye. Donc ezali facile te. Ezali na bato bayambaki ngai bien, bato lokola baya buyi, bato bayambaki ngai bien. Nakanisa yango makasi ya buyi mpenza ntango baprésente ka oyo komona souri abandi mama puku, ebengaka puku ye moko ntii. Donc nakomprena te wana ayambanga bien makasi. Lelo so tokutani na ye, alobaka: "Ah, souri, c'est une fille très polie." Aye alobaka kaka bongo. Donc mais ezalaki mpe facile te, parce que bato mosusu mpe ngai ayaka na lokolo na ngai kojouele wana mais bafrançais, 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 moto mosusu mpe azozela kogafe mpe aloba ehe azwi ma bafrançais ngo alobaka du genre, tu vois, parce que de nature je suis taciturne, je ne parle pas trop. So nalobi mingi, peut-être apesi nga action, baexige nga koto fo oloba mingi. Nazala na humilité makasi, komikisa mpena wana nga mbo nayebaka komikumisa te, mais nazalaka nango. Mais moto mosusu ka ndenge yo ozaleli ka bongo, tu ne parles pas trop, oza badiscipline na ndenge na yo, tu respectes tout le monde, aomonaka yo alakisaka nini, alingaka mpe mama ya malamu, tu vois. Moto mosusu mpe asepelaka na yo bongo. Donc voilà, bato bayamba ngai mpe na Top Vision bazalaka ebele. Bato mpe babetisa mpe mabaku mpe bazali ebele. Bato mpe babetisa mpe mabaku bazalaki ebele, mais moi je suis du genre ya bato bakanga makambo na mitema te. Na nakozala nayebi motu aza boye, motu aza boye, ah, nakoluka ndeni sikoyo fo navanda na ye, nazwa badéfaut na ye, nakomisa yango baqualité mpo tozala na ye bien. Ah, je suis bongo. Quels sont les bons souvenirs oyo Souri azogarder pendant ces 4 ans na carrière artistique na ye? Babon souvenir oyo ngai azogarde jusqu'à présent eza de 1, maison na ngai nafongoli, maison na ngai nafongoli eza déjà souvenir ya monene na art, parce que moi je suis licenciée en économie, mais nazwaki bapete na ngai na balicence, natiaka mopanzi. Bato ya famille na ngai bandaki kondima te ke na nzela ya art nakoka mposala mpe maison wana. Bandima te, bandimaka te ata mokie te ke na nzela ya art nakosala nini wana. Banda mona biso bato ya théâtre, bandumba, bato ya théâtre et tout et tout. Souvenir na ngai mpe ya monene mosusu ezali na nzela ya théâtre epesanga deuxième famille na deuxième famille. Donc ozala ata lelo olali boye, ya mosusu olamuki, moto abengo: "Comment tu vas?" Obeli mpe boye, aide yo. Olali, olamuki, osengi te, bapesi yo. Donc basouvenir na nga vraiment nga na garda mibale wana, donc deuxième famille na maison na ngai. Moi-même, je me suis posé tant de questions, parce que tant mama biso akufaki, naleki na bamama moko ya pasi makasi. Mama biso akufi na 2015, j'ai fini mes études na 2015 mpe kaka eza kwa mama akufi le 10, ebembe ebimi le 18, bakunzi le 19 juillet. Ah, le 20 nga naki odéfendre, bakole nga le 31 juillet. Donc ezalaki mama moko ya pasi. Après liwa mama, difficulté ekɔtaka susu makasi. Nakoma oteka bagâteau, bien que j'étais licencié, mais naoteka bagâteau, oteka banini, place nyonso naokende, bazwanga mosala. Bato yango bakoma olinga yo, fo babima na yo, bapesa yo mosala et tout. Bon, na tema nalingaki vie wana te, nandimaki kaka na souffrir. Ngabi vaut mieux souffrir avec Dieu mpo lobi nazala béni na ndenge ya bien. Ntango moko teka ba gâteau et tout, donc Nzambe pa yo sunga na bandi théâtre na nde ba porte mosusu efungwami. C'est ça. Koyoka souris ozobeta masolo ozotanga kaka kombo ya Dieu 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 souris chrétienne. Bon, je suis chrétienne, oui. De quelle église? Oui, j'ai pris à la compassion chez le pasteur Marcelo. Ah, donc oza sœur na biso église. Oh, yo bosambela kuna? Ah bon? Tomona nde nde oyo tokomi ebele. Ah, nga sikoyo na variaka. Des fois premier culte, deuxième culte, troisième culte. Mingi mingi deuxième culte na troisième culte. Oyoka olobi mieux vaut réussir avec Dieu que o abuser et tout. Tomona bato mosusu ezalaka na ba moment ba passe bon peut-être akosala kindumba akosala nyonso mais yo sikoyo assurance wana ya olukaka kaka ke okangama na Nzambe. C'est parce que oyokaka ba bonne parole ya oyokaka mateya ya bien yango olobaki que sans Dieu okozala moto te. Bon mpo na ngai vraiment mama ya biso alakisa ngai mpena que sans Dieu tu es nul. À chaque fois ando ayebisa biso kaka makambo kaka azoteya biso et tout et tout. Mais yaki osala mpe que euh, donc na comprenaka mpe te. Yaka grâce parce que c'est pas donné à tout le monde. Ya mpe na bato mosusu makambo ya Nzambe na baboya yango ebandeli ti suka. Moto mosusu mpe makambo ya Nzambe aye mpe na point na donc eza na grâce parce que moi j'ai conf confiance à ce Dieu là parce que nayebi place nini nazwa nga. Biso tokemba na ba façon moko osakana te bandeko na biso moko mpona kotanga bakombo te bon eza histoire de la famille mais papa, mon père avait l'argent tondozala bien et tout et tout. À un moment donné nga papa biso atikanga na âge ya 2 ans, papa atikanga na âge ya 2 ans, naya komona lisusu ntango nakoli nakomi na 4e des humanités nde nakomona donc nayeba papa ya biso te ti nde nakoli na yo omona tokemba ya kosakana te tonatambola bamakolo ngulu tozanga ya kolia tozanga ya kolata et tout mais tozali toujours na confiance na Nzambe wana toyekende église tozoprier baolendisa biso et tout mpo na biso na motu na biso toyebaki pour réussir faut ka Nzambe na nde bakosela biso na makambo ya Nzambe mpe kaka na mama mpe nde ayebisa biso pour réussir faut ka Nzambe. Donc tozalaki tellement na confiance na Nzambe yango mona etikala biso mpe kaka bona ti nde tokoli tokomi boye mpe kaka Nzambe kaka. So nalobi soki lobi par exemple nazangaki la gomme mais lelo Nzambe apermettre nalata mwa chaussure, c'est que lobi susu asala su koleka akwa bona asimba kisi. Donc nazalaka na confiance ya moto azalaki na nga na 1 amemi nga na 2. Voilà. Modèle ya souris na théâtre ya nani? Modèle na ngai ezalaka en tout cas likuta mabe te, nazala modèle te beaucoup plus nazalaki na nani na nasepela mingi na, na nini na Iniedo oyo ya nigérienne la fille, na nasepela na Iniedo tellement makasi. Na RDC. Eh, nando tali tellement trop nando sepela na ye kaka makasi. Sikoyo to na bandi mpe théâtre baaccoutrement na nga mingi c'était ba président Bobo to na bima sika eloko emema nga na rapidité bato batianga ka ezalaka bastyle na nando alatela nando alataka lokola banigérienne kaka nando alatela bongo tellement ndo kosepela na ye makasi. Donc idole na ngai banda idole naloba mpe ana moto nasepela na ye, mais azala mpe na idole na ngai te ndeti ana kini a mutu nasepela na ye makasi apesa nga appétit mpe mposa osala théâtre ezala sila eh. Donc nalela ye fort. Bonjour maman, je t'aime beaucoup. Sila bisa le Beckham, je l'aime beaucoup. Ye pa yambanga mpe bien ye pa yamba yikuta moso na joue alandela yango atala bi eh ayebisi cameraman zwa facile asui asala yango bien ozwi yango ando alandela nga. Elle est trop gentille donc azala nanga bien makasi. Ye kozwa biso avandi awa ngai nakosi napesi bambote na bimi na libanda e soki obi libanda poni kota yo ovanda ko yo vanga bitamba bino bosola e yo ovanda na yo yo ofanda azalaka trop gentil azala nanga bien makasi lelo. Donc eza na bato nasepela na bango mais idole na capte moto ndenge ajouele ngai nalandela nde nazwa te mais ezaka na bato na joue na bango kojoue nanga ezaka nde nazalaka naturel nde kaka jouelaka. Ozalaka naturel sikoyo barole no nini oyo ozalaka mpena so ojoue mikoti so oyo mpena ngai ndeti ngai eh. Mais role yango namona bapesaka ngai yango mpe bango mingi mpena te eh. Na nga moko na nga moko nalingaka ndeti role so bapesi ngai nazalaka nango makasi kozala hein, fille aza douce, voilà, fille aza douce na joue yango bien na kindoki. Na joua nango pe bien eh. Fille aza douce ba batia nga yango trop na joua nango pe trop nazala douce ti ba fan bakoma commenter ah j'aime Sourie parce qu'elle est trop douce et tout mais sikoyo kindoki na joua nalinga yango président apesa nga film moko na joua titre na ezalaka scandale bato ebele ba commenta na film na bato ebele na bango banda oyina nga na debut balinga nga makasi kaka mpo na film wana. Na joua fille moko bazalaka ba esprit ekotelaka ye na joua yango trop bien nga moko nono miyeba te ke na lelo wana kati nanga na joua yango bien makasi mbala liboso ayaka na rep abi na joue na sala film moko boye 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 to banda alekisi ba fille mosusu basali basali ya ekomi tout na na sala yango bato babeteli nga maboko babi na sala yango bien lobi osuri lobi ya kojoue yango nake mpe na joue yango bato mpe batali mpe basepeli yango ba commentaki tellement ebele basepelaki na nga na film wana makasi. Eyo sala na site moko babenga nga na jouer pe ka kindoki batia nga sirène na jouer na Marie Jeanne pe na jouer yango pe trop bien na film apesa nga kombo Safira sika na jouer na kaka na deux na oyo président apesa nga na oyo wana mais sikoyo susi na nga ezala batia nga yango pe D'ailleurs ezala trop te mais ezala lokola batiaka mpe na douceur trop wana mpe elandisama nga mo sikoyo na comprendre que soki natie yango bato basepela nango kaka bato basepela nango kaka voilà. Voilà, merci beaucoup Souris Toki na biso malem malem na rochite. Euh, mais sinon déjà au tomba peut-être victime lelo ba benga bino ba fia TV, ba fia média surtout que toi na mois de la femme, ba qualifier bino na ba ndenge nyonso. Ba ndumba bolingaka mibali ya batu bokoma na bambanda moko imaginaire omona fi moko boye mobali na ye asepelaka nango makasi re nalingaka ye te omona mpe abengi yo mpe abengi yo niama tika mobali na nga. C'est ça. Euh, pour dire la vérité, oui. Natomba da victime à bongo. Babenga nga nde ezalaka fan asepelaka na yo et tout et tout. Nga na ndoyeba te fan moko azwa photo na nga na photo na ye atia na profil na ye. Asangisi atie na profit donc nga kutu nga na nayebi te eloko moko te natalaka na te bazwa numero na ngai babenga ngai fia na finga tika mobali na ngai boye na boye na boye azwi photo natindeli nga yango na, na, na whatsapp en tout cas na, na se déranger makasi nabengi na bi mama en tout cas nazoyeba ye te nini te nazo se rappeler mpe na ye te na na bato ebele bakomela nga mais conscience na ngai eyebisa nga nde nalinga mobali ya motu te amoke mobali wana trompe nga Nalinga mobali ya mutu te. Eye osala ke mobali ne moko aye obenga bango mibale bazali bango mibale o te souri kolanda ye te eza ba jalousie nasalaki yango bongo mpo akomaki komanke nga respect epesa ye sikoyo kanda ebongo papa soki osala likambo epesa mwasi no kanda il faut abuse réputation na nga makambo apesa mwasi kanda eza ebele okopiniki na bafaçon ebele mais ezaka tozwa foto na yango osangisi na yo mpo epesa ye kanda mpo ngai innocente nayebi ata yango te. Voilà. Ya mibale eyaki kosala que euh, ba garçon ka fan mpe tosolola na ye mpe kaka bien et tout et tout ye akoma na ba statut na ye kotia ngai ye na ye mwasi na mobali et tout boye na boye ah, bando na bango baye obenga ngai kaka nde basolola na bato non je ne suis pas marié ngai nabala te et tout ah, toyebi kaka fan kaka tozosolola normal bwaka ngai ah, pesi mpe otindeli yo mwa mbongo bwaka ngai et tout ah, moi je vois normal. Après yo sala mokonzi ata bandeko ne babengi yo oh non souris so ezalaki mwasi na ye soki mwasi na toi tu sais pas ke ngai nasepela no makasi na mwana ko mwana malamu ndeni okosa makambo ya boye abala toza na ye tobota na ye bana mibale soki misato etu ngai bi kombo nani oyo atangi kombo ngai na bi ah Toza na mwasi na mobali te. Ba biloko atie na statut nayebi ata te nga pe natali ata statut yango te nayebi pe te. Ote nga nasepela no makasi fongola likanisi wana boye na boye yango mona bato mosusu bafinga biso na ba commentaire oyeba te eloko te nini te un soir avandi mwasi na mobali batali mobali asepeli aye kanda na yo osilisela yango na commentaire omoni en tout cas naza parmi ba genre ba fille oyo te oyo azalaka Amoni ke mobali aza marie alanda mobali wana kaka non ngai akemba trop makasi na vie na ngai nalinga kotungisa pe mabala batu te po je sais que je suis une femme un jour je vais me marier ngai pe batungisa ya nga te au cas où so batungisa ya nga nzambe azala témoin po ngai moko natamboli bongo te je suis parmi ya ba genre ba fille wana voilà. Voilà, merci beaucoup Souris, euh, très bien habillé, mois de mars. Na mois de mars, euh, okopesa message nini na bamama tout ya monde entier oyo bazwa libako kotala émission? Mwasi faut se comporter ndenge nini na mois de la femme? Voilà. Merci beaucoup. C'est une très belle question. Comportement, moi, c'est dépendre kaka te na mois de la femme. Tozalaka mwasi kaka te na mois de la femme. Tobotama mwasi, toza mwasi, tokufa mwasi. Donc euh, nga naza mwasi ya banda janvier ti décembre. Nalati liputa, c'est pas nalati kaka liputa mpona mois de la femme, mais eza na bafilme mosusu mpe na joua nalata mpe bamaputa. Comportement mwasi, zala toujours bien. Neti nga, mpona koloba, je respecte, na respectaka motu nyonso, je respecte tout le monde. Ezala bebe abotami lelo, na respectaka ye, na respectaka mibi, bana, bayaya, baleki. Kutu nazalaka parmi bato oyo nazalaka, soki mwasi aomanke mobali, epesaka nga kanda. Donc mwasi, ezala poli, ezala respect, bongisa comportement na yo. Un jour ovanda na ndako, kozela te ovanda na ndako ya libala mpo obongisa, ezali trop tard. Bongisa yango déjà avant. Donc se comporter bien, sala oyo nyonso tu mwasi akoki kosala. Avant, bato banazwa mwasi lokola kaka objet moko kaka ya kobotisa bana etu, atikali na ndako, alambi, asali ndako, azali papa ye, asokoli ye makolo, c'est tout. Non, mais lelo echangea, Lelo echangea, mwasi akoma utile na société. Tokóma na parité. Ezali na anglais babengi gender. Ezali parité, sens de responsabilité, d'égalité entre l'homme et la femme. Lelo mwasi akoma osala, mobali mpe azosala. Me na kala ezalaka bongo, mobali fa asala, mwasi osala te, fa s'occuper kaka na bana. Na kala ezala bongo, me lelo eza bongo te. Donc mwasi akoma utile na société, bakoma opesa mwasi valeur. Lelo bakoma obenga mpe basi femme de valeur, c'est ça. Voilà, merci beaucoup, c'est ça. Souris aza ekolo nini? Na Mswahili. Asemaka Swahili kidogo kidogo? Eh, nasemaka kidogo kidogo. Souris anga kolia mingi nini? Eh, nga alinga mingi loso. Plat préféré na nga ezalaka loso, matembele na poisson. Baqualité ya Souris yaka nini? Baqualité na ngai ezalaka une fille polie, humble, taciturne, douce et puis voilà. Badéfauts, Souris? Badéfauts na ngai ezalaka so nasiliki, nayoka te. En tout cas nabundelela yango makasi, na, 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 na supportaka makambo, na supporte, na supporte, na supporte. Soki so mpe nalembi, défaut na ngango wana. Tokomi na biso pratiquement na suka. Nayebi te, mot de la fin mpona compte ya lelo, mpe quelques dédicace na bato to bozwa libako kotala yo. En tout cas, mot de la fin na dédicace, nalobi merci na bato nyonso balandi biso. Merci susu na papa Barezi, merci na cameraman na biso, merci na bato nyonso bazotala biso. Donc bato balingaka nga na bato balingaka nga te, moi Souris la souriante, je vous aime beaucoup. Soki eza na émission nabetisami libaku, placement nalobi bien te, en tout cas bosilikela nga te, eh? Bolimbisa nga na obongisa. Peut-être eza nalobi mabe, na obongisa, mais sinon je vous aime beaucoup. Napesi mbote na nga na famille Dipenge. Je salue ma sœur qui est à Londres, Cornélie Dipenge, Lauriane Dipenge. Je salue ma sœur Bivé Dipenge, mon beau-frère Elka Lukombo. Je salue Priska Mouawa. On a soutenu un peu trop, trop de love à toi, Priska Mouawa. Je salue tout le monde, Barbara, la princesse, la queen. Donc, napesi mpe basi nyonso ya théâtre mbote, ba Barcelone, princesse, Dada, Darling, Yabui, toza teme ebele ebele ebele. Biso nyonso tapesi bambote, babonne fête na biso bamama. Voilà. Voilà, merci beaucoup Souris. Mais Souris, bayebisaka mpe na église oyembaka. Ah oui, nayembaka, nayembaka. Osala biso mwa kapela te, tokabwana. Eh, Barezi, na mpona eza mpe. Esepelisa Olivier Masudi, Masudi le. Kolo Yesu, Kolo Yesu, ozali mosungi na ngai, nakobanga eloko te, ata bitumba eye makasi. Nasiki na wana. Voilà, merci beaucoup. Donc, euh, comprenez comme ça, c'était là euh, l'artiste comédienne euh, Souris, avec elle nous avons passé de bons moments ensemble. Grand merci à vous tous qui étiez tellement nombreux euh, à nous suivre de partout dans le monde. Grand merci à Jules Zamunda Motema et Julia Welo. Un grand merci à Babi Komanda, hein, Modeste, hein, Motema ya Konastri. Euh, napesi ye mbote depuis quelque part. Un grand merci encore une fois de plus au couple Daka Kanza Motema ya Gina Wajina, mwana Yolo, mwana Dallas. Euh, comprenez comme ça. Ah, tozali pena na euh, chez Yemoro, les valables, pastoral, Trésor Mukuna, napesi ye mbote, Olivier Masudi. Et rapporte Port d'Europe, hein? Val d'Europe, hein? Voilà, Val d'Europe, ah, na kati ya Bandal. Donc, avant omaka bloc wana na Chibangu, okoti osombi nyonso na moins cher, o t-shirt, o basket, o chemise, o nyonso. Donc, oyeka okuti na okuta na Olivier Masudi le. Napesi ye mbote depuis quelque part. Donc, c'était là Souris qui était l'invité du jour. Un grand merci à vous tous qui étiez tellement nombreux. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Appelez-moi pour les remarques et les suggestions et pour le publicité de vos produits. N'hésitez pas de me contacter. J'ai tenu les commentaires et partagez massivement cette émission et puis likez et que ça la biso très bien. Un grand merci à mon papouche Jules Mwanamputu Yagiato Kamazi. Grand merci à Malolo, Maloris la Congolaise. Et puis un grand merci encore une fois de plus à Léman Mabidi Chiquito Djogo. Donc ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèle ami internet. Merci Souris. J'espère que oya lisusu soki ya koloba ezali tokoluka so souris mpo aloba mais ozongi déjà sur scène bamonomona na bafilme. Oui, nazali mikolo nazali nazo jouer mpe lobi na jouer na film ya dada nazalaki 3 jours na jouer ya film ya darling natan mpo jouer film ya président ada eleka na basite mpe mosusu ezali zali voilà. Merci beaucoup, on vous dit bye bye et portez-vous bien et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Exemple TV et Boti Zéro Bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na exemple télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyoka bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya, ya chiffre zéro te mais zéro ya lettre. Obeti Z E R O espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo ya sûr. Oyo ezanga bêtise parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma, nyonso ba émission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bo s'abonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya anti-valeur, yo moto boya mbindo, yo moto boya ba titre à lokuta, yo moto boya bêtise. Alors place à malonga yo s'abonner, eza un exemple de télévision. Zéro bêtise de télévision eza wana pona bino. Papa, mama, yaya, ndeko, tata, mwasi. Yo moto okotala ngai olingaka Barezi Baza. Opesa ye confiance na exemple ya télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko mabe na matoi. Tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV. Zéro Bêtise télévision, okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. La surprise ya kafu ya kafu ya kafu. Barezi Baza tomoni confiance bopesi biso na exemple télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise télévision. Tomona on a Zéro Bêtise télévision, alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana place wana bakomi na rouge s'abonner, oclique kaka wana omona notification moko eza mopanzi mwa cloche moko boye wana pa ofini onotifie ekosala bien. Zéro Bêtise TV bamama e bamama e Zéro Bêtise télévision mwana na bino bamama mpenaka naka mwana na bino. Alors bamama bopanza message oyo, bobenga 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 batantine bayaya bandeko bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise télévision veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama e ah, bamama mwana na bino oyo Barezi Baza confiance oyo bopesa nga na exemple ya télévision, bopesa yango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise, théâtre papa mama bana bokotala yango en famille, émission papa mama bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Ewuta wapi mpo nga moko Barezi baza monsieur le journaliste. Moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. Moto na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Zero Betise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zero Betise Télévision. Yo muto ozaka na exemple ya télévision. Yaka noka mbangu na Zero Betise TV pour rater te. Hey, Zero Betise TV. Exemple TV boti Zero Betise Télévision. Alors bo s'abonner, bo s'abonner massivement, bo pesa confiance quand nde bo pesa nga na sala bino musala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, ba gag, bozwa ba film ya solo oyo ezanga bêtise, ba émission ezanga bêtise, ba télé réalité kitoko. Et puis na bombelo moko na obimisa na 2020 rubrique na nga. Ba mama e rubrique na nga. Ba mama e, ba mama e. Oyo pena bolinga nga quoi. Oyo bolinga nga nga quoi nga. Na ndenge nga quoi, Barezi Baza. Exemple TV boti Zero Betise Télévision. Alors, s'abonner kaka. Okoti na YouTube obeti Zero Betise TV, omona place bakoma en rouge s'abonner, ocliquer na wana omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana notification nyonso, ba émission nyonso ebanda okota, ba gag oyo ba théâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Nga ake na ngai nakimi mbangu nake kosabonner te, nazongi nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zero Betise TV, nake mbangu sikoyo kosabonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barezi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation Barezi Baza, eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango. Abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.